Com. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Na assisté Saron. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abidi Bibi. Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia. Mbote mbote bandeko pe balandi nionso ya bino ndeko Kongo Alenga mwana ya Mfumu Kimbangu. Nzambe apambola bino ya solo bandeko tokomi kokoma na tango ya ba feti boyebi ke mbula ezali kokoka esila 2019 ezali kolekela biso na pasi pe na mawa. Totala na mboka ya Congo bato bazali kokende kokufa na ba Kivu pe epai na epai, na Congo pe kuna na Kinshasa bato pe bazali kokufa, ba mvula ezali kobeta makasi bato bazali kodinda, kokufa, ba ndaku dedommager, makambo ebele na Congo ezali kotambola malamu te ba ndeko. Liboso na ngai nabanzi bomoni ezali bongo photo ya Artisre monene ya mboka na biso mboka ya Congo tobengi na kombo ya Chico Pululu. Ba ndeko Chico Pululu yeyo na elongi na ye ya comedien ya comedie pardon oyo asalaka pe Chico Pululu na elongi na ye oyo ya solo solo yeyo. Chico Pululu azali mwana ya Kitambo abotami bongo na 1982. Chico pululu azali na biso lisusu te 2019 oyo chico pululu alle bonne annee te ndenge tolobaka bonne annee ba ndeko ya solo liwa ezali nzela ya mutu nioso basekaka liwa ya mutu te pamba te yo okoseka liwa ya mutu yo pe lobi ezali mokolo na yo yo ozali ebende te ata kutu ebende ebukanaka ata beton ya solo ekomaka poussière ata nzete ba ndeko na ngai Mokili mobimba Nzambe alobi biso banso tokoleka. Ya solo mes condoleances liboso na famille biologique pe na famille na ye oyo tobengi ya ba artisres nioso oyo bakweyeli likambo ya monene ekweyeli bango. Ya solo ba ndeko na ngai Chico Pululu atiki biso mokolo ya lelo na deux heures du matin tolandi ba video kuna na kati ya engumba ya Kinshasa ba expliquer biso lolenge nini apikaki crise cardiaque oyo ndenge asili kokufa. Kasi ba ndeko liwa ya Chico Pululu ezali kobenda polemique na ndenge ya kosakana te kati na bato ya poto pe na bato ya Kinshasa. Po na nini ba artistes comediens bazali kokufa kufa kaka boye? Kobwakana ba mbasu, koyinana, makambo ebele ebele. Likambo nini ezali koleka na kati ya ba artistes comediens? Kasi ba ndeko na ngai, nakoyebisa bino ngai ndeko na bino Kongo Alenga, Biso ba congolais tozali na boyokani te ba ndeko boyebi nanu ke ba politiciens oyo bazali kokamba ekolo mboka na biso bazali ba jaloux bayokanaka te mitema mabe bazali kozwa ba mbongo nioso ya peuple mbongo nioso ya richesse ya mboka bango bazali koyiba bazali koboya ko aider mboka bato oyo tobengi ba artistres Art dejà ezali eloko ya monene mpo na mboka. Ba mboka oyo esali art oyo ebimisi ba comediens meme na poto soki oza comedien ozali mutu monene kasi biso epayi na biso na Congo ba comediens nioso bazali kokufa pauvre. Ba ndeko tobandaka na ba mangobo Tobandaka na ba milangi ya pembe, toleki na ba mama bomengo, ba mama bolingo, ba mama mabele, batu ebele baleki, ba inga, batu ebele ba papa na biso tobengi eh, papa Nyoka Mufurumungutu, ba Masumu de Brende, ba Ve Kwedi oyo basali ba comedie ya ndenge na ndenge, kasi ya solo ti lelo soki otala ba niveau bazali, bazali ba pauvre. Pona nini? Pamba te Bakambi ekolo lokola bazali ko s'interesser toujours na mabenga na ba mabumu na bango na ba ndeko na bango, bango bazali komona ke mboka ya Congo ekoma ya ba tata na ba mama na bango. Yango bomoni ba ndeko na ngai ba comediens na biso bazali kosala na ki jalousie à cause ya ba gouvernement bazali kokipe bango te. Ba ndeko. Mwana mobali oyo azali elenge mobali, azali mwana moke, mwana 82. Bandeko, bino mo boyebi, biso toza deya mikolo ya mosika ya mosika na Pululu. Kasi tala ba œuvre asali. Biso banso na bandako na biso, nani oyo azangi film ya Pululu na kati ya ndako na ye? Ata ovandi, olingi koseka mwa moke, okokende kotala Pululu. Azali jeune oyo aye na modèle ya sika oyo ayaka nango na kati ya comédie na kati ya République démocratique du Congo, ezali bongo Pululu. Kasi bandeko na ngai, lelo oyo Pululu, soki otali ki œuvre oyo ye asali, aprofite nango te. Bandeko, Pululu telema alembaka na Kinshasa, mbongo ezali te, akendaka bongo na Angola. Ntango akei na Angola, bandeko, abandi koévoluer kaka. Bandeko na ye ya bacomédien, bango kaka bato bakendaki kojalouser ye. Bandeko, moyen avance ezalaka te. Mwana mobali oyo azongaki na Kinshasa. Ntango azongi na Kinshasa, bandeko na ye kaka ya bacomédien, bango kaka lokola jalousie ezali, bango mpe kaka bajalousaki ye. Tomonaki bainterview na ye, azali kolelalela: "Likambo te, bino boza kolinga bosala ngai mabe, bongo bana bana na ngai nani bakosunga bango?" Kasi ya solo, bandeko, yango te naza koyebisa bino, biso bacongolais, boyokani ezali te. Bapoliticien, boyokani ezali te. Bapasteur, boyokani ezali te. Bamusicien, boyokani ezali te. Biso moko mpe bapeuple oyo tolandaka bacomédie to bapeuple oyo tobengami kaka bacongolais, toza na boyokani te. Yango wana moni mboka na biso, moyen to évolue, to avance ezali te, parce que domaine nyonso ezali na makambo etali mboka, toujours jalousie ezali. Congolais azali na problème makasi spirituel. Yango bomoni, bandeko, mboka ezali koévoluer te, parce que mboka etambolaka mpo évolue ezali bongo bato bazali kokamba bino na ekolo. Soki bato wana baza na boyokani te, bazali miyibi, boyebaka yango ke bato wana bakokoka kobongisa ekolo te na babranche nyonso ya mboka. Bandeko, Pululu atiki biso, kasi ya solo ezali mawa mingi. Nani abosani koseka Pululu te? Bandeko, Pululu asekisi bato. Même ngai moko, ndeko na bino Kongo Alenga, nazali na mpasi na motema komona ke Pululu azali koseka ngai na molongani na ngai Pauline. Tozali kolela vraiment kotala ke ya solo moto azali kosekisa biso, Pululu, azali lisusu te. Yango tosengi na famille ya bacomédien, bolongola jalousie. En tout cas, mawa mingi. Mpe tosengi en tout cas na super Anita Masuki, molongani ya Dide Masuki, mes condoléances, pardon. Bango mpe bazali kolela, pamba te famille ya Avis du public batiki Shiko Pululu te, bazali mpe kolela ye na mosika na mosika, mpo te ya solo Shiko Pululu azali moto oyo atambolaki mpe asekisaki bato. Mpe napesi mbote na président Caleb, oyo esika Pululu aévoluaki mpe na carrière na ye, mpe na président Saisai. Bandeko, eloko tokosenga ezali ete tolinga, tolingana, biso bacongolais tolingana, pamba te bato nyonso bazali koseka biso, pamba te toza na bolingo te. Botala, ndeko Pululu akufi, mais kasi na baréseaux sociaux ezali na ndeko moko azali kopublier foto ya Pululu, mais elongi ya Pululu te. Ye akamati elongi moko ya mutu moko akonda, mikuwa ebima, et puis azali kokomaka: "Ebotala Pululu yeyo akufi." Tala niveau ya biso bacongolais tokomi. Mutu kutu nano ebembe ebimi te, mais mutu bato bazali kotyola ye déjà. Nani apublier foto wana na kati ya réseaux sociaux? Ezali bongo congolais. Bandeko, likambo nini na biso bacongolais tokomi na modèle oyo? Vraiment, que son âme repose en paix. Nzambe ayamba molimo na yo, Chiko Pululu. Otikali toujours gravé na mitema na biso. Tokolemba kotala yo te, pamba te baœuvre na yo oyo yo osala mpe osali ekotikala mpe ekotikala. Bana ya bana na yo bakobosanaka yo te, bakoyeba yo, pamba te osala idéologie na yo oyo ya kizengi, ndenge otambolaka, ndenge osekisaka bato. Lelo oyo bato nyonso bakomi kolanda yango, kasi toyebaka yango, original ezali kaka original. Bato nyonso ata balandi yo. kasi original ekotikala original. Nzambe ayamba molimo na yo Chico Pululu, vraiment Nzambe apambola yo Chico Pululu, yeyo bandeko azali na biso lisusu te. Nzambe apambola mwasi na ye pe na bana, bana Chico Pululu batikali, kasi ya solo ba comediens bosangana, bozala na bolingo, bozala na boyokani, botika makambo ya mitema mabe, ezali malamu te. Et puis boyeba Nzambe, boyeba Nzambe. Ki comedie ya solo toyebi ke eza na makambo ebele, meme miziki, meme makambo nyonso, pamba te na Congo succès ekomaka na makambo ebele ebele ebele, kasi bobosana te mokili ezali ya Nzambe, biso banso tokoleka na biso. Ndeko koseka liwa ya mutu yebaka yango pe ya yo pe mokolo ezali yo kokufa na lolenge nini, yebaka yango ndeko. Makambo ezali ebele. Nzambe apambola bino ezalaki ya bino ndeko Kongo Alenga mwana ya Fumu Kimbangu oyo bino baso bolandaka na direct ya Avis du public ba ndeko pe ya Avis du public Didier Masuki pe biso banso ngai moko ndeko Kongo Alenga totombeli bino mes condoleances monene na ba ndeko nioso oyo bokoti mawa pamba te tokomi na feti kasi Ba ndeko ba artistes ya ba congolais bango bako fete feti ya Noël na mawa. Nzambe apambola bino super Anita Lelo en tout cas ba mbote ya trop ba ndeko nioso tout ya ba comediens oyo bazwami bongo na mboka Paris na France lisanga ya ba comediens en tout cas Nzambe apambola bino bolela Chico Pululu matanga eleka na kimia mbote na Bato nioso bakolandaka biso totikali pe tokomi bongo mbala sima. Matondo mingi.